Bagulwa, bino boyoka kate, bino bozoyo kate, Maria Ntumba azanani. Compare Maria Ntumba na promotion ya dynastie. Nini eleki motuya? Qui a plus de valeur? Bozwa kombo ya Maria Ntumba, bozui promotion ya dynastie. Bino bozalaka awa boke ba visa et komi boy ba yuarena et lelo to komi Maria Ntumba mais bino baza ko manipuler bino kaka boy manipulation inutile Maria Ntumba ngo baza combien na monde so bo taper Maria Ntumba baza ebele ezala oyo fere ya bwa kisoki eza o afinga kayi ça fait quoi bino ba fani pona kusala promotion est-ce que ya fingi la kibino mama a fingi mama ya feri. So ki feri ya bwa kiye, ayebi pourquoi? Bino boza la focus, bota la fali. Nani mutu a fingi bana na yete, ba mama Chantal Bomolo, ba mama Bapasa, ba fingi bana ya fali pupa. Me fali azako bwa ka bango. So ki bafuti ba bango na bango, ou bien so ki fali kaka apesa bango remesi, mutu ayebi te yonanga mutu atamo kote ayebi te kozi oye sali feri abuwa kamutuwana. Eloko yom tuzo tananga. Soki oza vrema gulwa ya solo. Zape biloko oyo eko avase miziki ya feri na eloko te. Bino bozolo babo ganyi feri. Bo bloke aktualite. Me bo bloke angope na ba streaming. Bo bloke aktualite ya feri na ba telechargement. Bo bloke aktualite ya feri na makambu ya miziki ya feri bo tika distraction na ba makambu Maria Ntumba sali boye oyo akoya boye me lobby pe likambu mususu ekoya parce que bino ba waru basi ba yebi soki balingi ba attaquer bozala ka sensible makasi ba waru deja ba yebi ke bino boza sensible bo chilanga ba jeme nanu ba s'il vous plaît bino ba goloa bo chilanga ba jeme. So botali emission oyo 500 personnes boti ape 500 like. Comment expliquer mutu azaka kana ba information simple ke na kobeta na U Arena. Batu basale yango emission bino bokomi ko satake contre emission wana. Fali azana eloko ko perdre te, il n'a rien à perdre. Bino nde bozana au avantage ya ko domine nini actualité ya kilelo. Ce n'est pas ekoza la possibilité ekoza la inacceptable ezala na miso batu ya fali ya feri batu obata kusala communication ya feri bamona ke makambu fali azo sala sans musique eke ne kokunda dynastie ekoza la likambo ya kokamo eloko tozana ngo posa toboy koyoka flop ya dynastie. Ndenge ezako tambola deja, ndenge ezako kende. Bino batu ya TikTok ya feri gola. Distraction na bino, soki ba yembi mutu, bozo ya kureklame. Ole ya kukontinye kubina nzembu, soki bomoni ke nzembu wana bosepele na ngote. Boza pe, eske babu waki Maria Ntumba na banzembu nyoso. Soki vensha sonde feri gola buwaki, moko babu waki Maria Ntumba. Boza pe nzembu wana, boche ba nzembu misusu. Wana kuzala faso mususu ya kola kisake. Bosepele na mutu wana te. Ole yako yako seko. Boza kuko reklame. Boza kuse plendre. Mutu wako yo kabino na minicho ya zate. Ole la te. Oganga. Mutu wako kipe bino azate. Na minicho yo. Batu baza kutala. Faso oyo boza kutelecharge dinasti. Faso oyo boza kusome dinasti. Nde makambu oyo batu baza nango posa. O mutu waza boye, mutu wakitaki boye, Maria Ntumba afinga mama, aza soki na ba emyo d'abone esali nini. Bota la sika na emyo d'abone ya mutu wana, na batu waza kotala ba emisyon na ye. Bozo muna teke zo simbate. Bota la nanu batu oyu bino bozako, bota la ba batu balobela kafali bango nyosu. Baza ko sabote, baza ko bude dinasti. Me batu oyo bazana droit ya kumatisa dynastie eza babino. Eza mutu mususu te, eza ngaite,
Eza soki nani te, eza yo muto linga kafeli. Yo muto za komi benga golwa ya makila. Yo muto za komi benga gladiateur ya makila. Yo muto za na devoir ya komatisa miziki ya feli. Eza nga ite, eza soki nani te, eza yo fan ya solo. Biso toza ko sala ka communication, na za ko salisa ko, na communication ya ko faire marcher dynastie ya faire gola. Eza simple geste na ko sala pour la musique na biso ya Congo. Me batu oyo baza ko se pumone ke bangonde ba banani ba goloa ya solo. Chaîne ya, ya faire gola comme eza na plus de 500 abonnés, 500 000 abonnés. Soki 500 000 abonnés wana nyoso bakomi ko télécharger nzembu moko ya faire gola. Soki 500 000 wana nyoso ba sombi dynastie. Nde fali faire gola déjà na, na disque d'or. Parce que to finga ki awa fali poupa et sali 5 ans pour azwa disque d'or avec ba abonnés ba millions d'abonnés na ye mazala ki azana incapable incapacité ya ko son ya ko zwa disque d'or. Il faut ebeta absali 5 ans malgré banini ba featuring ya batu ebele mais zuye 5 ans pour azwa disque d'or. Mais si kabino batu bozako bozan na objectif ya ko beta fali sa makelele boza déjà plus de 500 000 ko zwa disque d'or eza nango kaka 50 000. Sika 10% ya batu ya fero ba vrai ya fero baza na, na chaîne na ye 10% kaka 10 soki bo sombi ba CD wana 10% ya 500 personnes soki bo sombi ba CD ya fa, ya fere gola da, na semaine moko disque d'or eza kozala deja wana disque d'or eza eza assuré na fere gola soki bo tie makambu nyoso au sérieux. Banzembu ya fere kalite nango eza exceptionnel. Fere gola alakisi biso maturité na ndenge ya koyemba na musique na chant orchestration nyoso fere a prouvé de quoi il est capable. Tonto filmé na niveau kana ya Toronto na pesio mboti ya trop. Joel Ndelo na bino tu wa Madi Wembo ser nanga ya kati Billy Rose Christel MM na pesi bino tu ba mboti ya trop. Mais focalisation na bino sika yango nde naza kolinga na komela na oti koloba 500 000 abonnés ya faire gola na YouTube soki ozwi kaka 10% ya batu wana ba vrai sika parce que batu nyoso bazalaka ba vrai te eza na batu ya curiosité pe baza ba abonné mais 10% kaka ya batu wana ba vrai soki baza 50 000 na kati nde fait déjà dans la disque d'or. On lia ko ganga ganga na ba réseaux sociaux bola ki sa fere ke bozana 10% 10% ya vrai bozana 50 000 ya solo oyo baza capable ko somba fere na Facebook boza combien ba fan ya fere combien de millions de mille ya fere gola bino bat ko landa émission oyo soki boza ba fan ya solo 50 000 personnes nde bazana wango posa ba fan ya fere gola ba leki 500 000 na chaque page baza plus de 500 000. Soki bozuka ka 10% ya ba fan wana nyoso 10% bo décider ko somba musique na ye nyoso e ko zona ngo bino mbongo belete e ko zala ba $15 ozi CD mobimba $15 50 000 personnes ka ka so bo sombi bozui $15 15 tolo tuti a 20 euros 20 euros wana o sombi album mobimba 5 personnes 50 donc 50 000 personnes directement disque d'or. Eza nango pe makambo ebelete. Olia kuganga Maria Tumba sali boye. Fali Pupa asali soki ba vize bimi. Ako mema batu boye. Wana eza distraction. Parce que taboule na ba ane septan kombye akena deja na poto. Luambo wa mema pe batu ebele na poto. Ba viza ake azua ba viza bakenda. Batu ebele na generation tu soki deuxième generation troisième generation sala yango quatrième generation pe esala yango cinquième generation soki nde ba fali bien pe azo sala fere pe sala mema bango na États-Unis kaka ano bakende pe États-Unis sixième generation pe tozomona inosbi azo mema batu pe na Belgique donc eloko ya sika na makambo wana ezate il faut ozala villageois po sutukela likambulukola ya basi ya ba visa
bamboka lokola Congo ezoka mwisa il faut quand nous sape mututu comment na ke bato bazako fêter pour na kozwa visa bato bazo fêter et comme elle on dirait lokwa bato 1980 po baye biso ko kende poto ozomono c'est comme sozo kende na lola mais lelo mutunyo so kende na ba villageois ya pa mutaza ko out na village a yepe na poto mais mutu so disa ke ye azaso ki danger mais azako sutuke la visa nde loko bino sikabu ezako pourquoi vous intéressez na makambo pam pam bawana bino bagola pourquoi vous intéressez na makambo ya pamba pam bawana pendant ki disque ya sikaiza disque d'or eza objectif ba streaming il faut za na ebele ba téléchargement ebele ngakutu nazo kende kuna te parce que toza na compétition bino bagoloa na ba warrior boza na compétition ba warrior na 5 da 5 ba ishwaki ko son ko zwa disque d'or na ba abonné na bango ebele bazala ki incapable ya ko zwa disque d'or na ane moko il fallait ki ezwa bango 5 apo na ko zwa disque d'or mais sika ce n'est pas makambo ba to ebele nde e ko som e ko teki sabino ba e ko sombi sabino disque d'or ezab batu oyo bazana esprit ya kosomba bazana volonté ya ko lakisa ki bazaba vrai gaulois na kacha ba gaulois bazana monde Congo gauloise Congo Brazzaville pe bazali na Cameroun Guinée Côte d'Ivoire na France ngasika nazo kote na batu ya France parce que bozala ka munoko awa ko finga mtu soka lobeli makambo afali bozala ka batu ale priali bozoko finga mtu bozo fingela mtu mama sikabino batu fingi la kanga mama na chebino a defi bota la nombre ya ba golwa oyo baza na France baza combien golwa kaka et puis ba oba salaka o aza capable ko bimisa 20 euros na ye asomba CD boza combien ozongi pe na oké na Belgique ba golwa baza combien na Belgique oké na Allemagne oké na ba Irlande oké na Angleterre combien de golwa baza kuna bango nyoso Fere gola sali musala kitoko album kitoko banzembo matir fere gola la kisi maturité banzembo vraiment bi rumba ya solo bozolo bayango bozoganga oké bi pete bozoyo ka banzembo ngoka na YouTube ya pamba ya gratuit bozosomba te mais na koye la bino mama na yo menga na za kopesa bino ba za kopesa la bino ba réalité olia kosomba musique olia ko télécharger Bokoma batu ya batik musala na bino kene na TikTok baloba kinini pona feri basala kinini pona feri me okomi distrait elozo kende boye 30 minutes okolekisa na ba TikTok wana ba misusu wana bafali baza kusala ba strategi ya ko continue ko kosome ba biloko na bango baza kosala biloko wana me baza ko kosome bino sika bozo kotala biloko wana bozo kosomete boza ko kosomete Ndenge moko na bafani ya Yericho Atanabe na ya Inosbi bolingi bartise na bino baza kosala misala ya bien makasi me bosomba ka bangote makelele kaka na réseaux sociaux me musala boye direct bozoko kate o gil mazako lobati ngana koloba parce que soki il faut ko zongisa batu na nzela lelo na kosala yango Combien de ba de mafinga o boza ko kotia pona ko pona fali boza ko finga héritier mais sika ba che bino na défi album ata mo côté eza si le marché a part ya feri na baru na basoki ro nani o mususu wana nani soki bina filé kutu a komi dans les oubliettes mutazolo belayete mais feri a vu chance monde mobimba baza ko loba baza ko lobela dynastie volume 2 Au plus forte raison, azaye moko si le marché. Soki bozi occasion anor ba pesi bino. Bosomba avant mutu mususu atia pona po et déstabiliser achat na ba téléchargement. Bokende, bosomba feri, bozua penza ta ya kosomba, soki bokosomba mipiku. Bosomba boti yango age feri azwa disque d'or. Soki azwi yango par exemple da 6 mois, 1 mois, 4 mois. Yebi sanganan. Batu bakomela suma ite. Nende objectif oyo naza ko tindi kabino nango. Bosomba bo télécharge 50,000 personnes ya solo o balinga ka fere gola. Soki basombi babiloko wana
fini disque d'or. Oh, na lobaki mabe, na lobi mabete. Ngam to na bino Gilmas, bo partager, bo commenter, bo tcha ba like, ba j'aime belé parce que nazam to na bino. Nazam awa pona ba vérité, pona ba réalité. Nazam awa pona ko sekate. Na camarade na bino te, na muninga na bino te. Nazande analyste. Soko se pe n'analyse nanga, eza choix na yo, soit au s'abonner, soit au tiata ba j'aime, soit au zapé na commentaire. Tiata na ba na ba na na, na, na box wana ba moi commentaire et ça la vidéo pe kitoko. Gilma.